Peuple moko extraordinaire, supernaturel, peuple extraordinaire, surnaturel, peuple peuple oyo Yesu andima kokoma moto. Papa, maman, shalom. Topesi bino kimia mokonzi Yesu basiela na bino mabota. Amen. Oleki diamant na valeur. Oleki ba immeuble nyonso etongama na RDC na valeur. Vous avez la valeur pour salama n'importe comment. Pe moto n'importe qui basala yo. Pour Nzambo akila yo loba créons à notre image et à notre selon notre ressemblance. Omoni Satan a yebi valeur na ote parce qu'il était mtakela yo. C'est ça. Parce que l'eau connaît se passer Benjamin ça na valeur na colonna. Colonna ya ngoka na bia yebi valeur na. Tento bisayo na poko lelo na ngonga ozili bakoko na biso so ki pe na R ozili bakoko na biso tozo so ndeko papa ndeko mama que le 20 qui nous le 25 a on a mboka na biso ya tchela. Du 20 au 25 avril. Alléluia. Du 20 au 25 4e mois. A on a mboka na biso ya tchela. A on a tchela. Na église na biso ya mepoke. Ndenge balobaka putulu e ko mata makala makotika. Elongo na apôtre Jacques Mbumba. Pe pasteur Benjamin Bebe. Pe na apôtre Philippe Kitoko. Il y a des choses, ils ont makambo ko sa manakati ya bombo na yo. Nazo bisande komoko Satan a kobeta limbako, a ko regretter pourquoi ça la Satan. Satan a kokufa soni. Et combien de temps on s'en passe qui ça yo? Et combien de temps on nzambe sengeli akumisa mana bombo. Yango tozo bengi sa yo du 20 au 25. Et que ça la mardi 20, dimanche 25. Dimanche 25. Chaque jour na 5 heures juste et chaque jour na 16 heures juste. Toi na décom. Et makambo ko changer na bombo na partout une baba ko landa biso. Ndeko ko landa ba témoignage bande ko batatoli. Voilà. Yo pe sengeli yo pe fotato la. Pona nini yo? To tie numéro na biso na télévision na benga biso na numéro wana pose un programme au le ka journée ni enregistrement. Parce que Benjamin. Mon évêque. Tozolo bela na tongo na ngonga lelo na ngonga oyo nani ateka yo? Nani asomba yo? Nani yango ateka yo pe na wendili bateka yo? Nani asomba yo? Parce que Benjamin c'est tout expliquer bana nzambe ba téléphone eteka maka. Ba Bible pe eteka maka. Bilamba pe eteka maka. Yo ko teka kana wenzi. Mapango pe eteka maka. Mais ça na bato so bateka ka mapango te. Bateka ka ne milimo bato. Eza bato so bateka ka mapango te, bateka na ba bomo ya bato. Mes amis, tobenga bango le voleur de la destinée, les assassins de la destinée. Les chasseurs de la les chasseurs des étoiles. Nani ateka yo? Nani asomba yo? Nani ateka ba trompe na yo? Nani asomba ba chance na yo? Ndenge tomona ka wenzi ya mokilo eza pena ba wenzi ya molimo. Ndenge tomona ka wenzi ya moyo eza pena wenzi ya mutu. Ndenge tomona ka mabala ya moyo eza pena mabala ya mutu. Ndenge tomona ka kosomba ma osombi eloko na moyo basomba ka pena mutu. Ndenge tomona ka ba soda ya moyo eza pena ba soda ya mutu passer.
ndenge tomonaka bawenze ya moi bawenze ya mutu pesa ndenge tomonaka ba prison ya moi ezapena ba prison ya mutu ndenge tomonaka mituka ya moi ya mutu pesa nani yango ateka famille na yo nani yango asomba famille na yo totanga verset ozolo ba biso ki bateka koteka mapeza na okomona ke na bible ezapena bato bateka maka voilà ezapena bato basomba maka mais loko esungaka bango basosolaka bakomprenaka ke toteka maka. Oh mon Dieu mon livre ya Esther. Esther chapitre 7 verset 4. Esther chapitre 7 verset 4. C'est l'Ancien Testament. Esther chapitre 7 verset 4. On attend la communion à Jésus. Nous rendons grâce à Dieu avec toutes les considérations. Car nous sommes vendus. Moi et mon peuple. Pour être détruits. Égorgés. Anéantis. Encore si nous étions vendus pour devenir esclaves, servantes, je me tairais. Mais l'ennemi ne saurait compenser le dommage fait. Alléluia. Moi. Oh mon Dieu, mon roi. Passez Benjamin. Amen. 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 Passez Benjamin. Mon temps à verser au pesa na kanda molimo. Les versets moko et pesa na révolution. Muto so makambo azali n'importe qui te passé Benjamin. Muto so ba likambo yo reine. Asa race royale, asa peuple sacré. Reine Esther, azaki mupaka luté. Moyuda. Oyo Jésus so ba mukana na Jean chapitre 4. Le salut vient des Juifs. Lobiko mais moto lobiko était pas na bango. Donc moi et Abraham on va ça ba patriarche Abraham, patriarche Isaac, patriarche Jacob. Mais ateka ma. Oh mon Dieu mon roi. Oyo kenda na pas église. Mais oteka. Au côté no pe libala. Mais oteka. Ozala kata cielo. Oteka. Okenda pe busala. Et l'autre on l'a dit que oteka ma. Eza makambo to iko obela siko. Voilà. On peut comprendre que mais parce que c'est ça, ils appellent climatisé. Ils appellent la musique climatisée. Mais azoteka. Azojur na climatisation nzoka ba oteka. Donc avant. Toko koma. Cette femme n'est pas à avant. Ce papa n'est pas avant. Yango moni même Yesu Masia aiki ko somba biso. Parce qu'il y a une différence entre acheter et racheter. Si vous avez papa, maman, Esther Azolela, qui est Kabiso. Esther a lobby à nous. Bateka non seulement nga. Menanga na libota. Libota nanga mobimba. Totekam. Tant que vous posez la biso na moka. Alléluia. Yo na libota na bino. Boteka. Le boteka mana nini? Pepa nani. Pepa nani. Makambo zo kutana nango. Makambo ezo ruiner vie na yo. Alléluia. Peut-être boteka mana maladi songolo. Na maladi pakala. Maladi na biso ya famille. Na kutana na papa moko. Tozo so na papa mo pasa ki muyombe lokola yo. Tozo so na ye. Papa mo abisi biso eloko moko. Voilà. Abi biso na famille na biso. Toyoka te. Tona pour matoyi. Na vérifier papa ngo. Aza mutasingi. Donc tala ba signe oyo la sakeli bota oyo batekama. Nde okomona première signe ezala maladi moko oyo papa belakango. Koko belakango. Ngai pe na so belango. Wana première signe. Deuxième signe, okwa ko remarquer na kati ya libota bo moko ezala te. Pona kata wenzi bo moko ezala te passer besoin. Mutna mutaluka ka intérêt na. Wow. Boyoko tala na bino nyoso boteka ka mapa, mutu na mutu aluka ya Yesu. Pe troisième signe, okoyeba mona bandoto. Olota ka ndoto nini? Pe balotela yo nini? Tanto solota ndoto zo sangana nzoto na mobali, to sangana nzoto na mwasi. Tanto solota ndoto passer Benjamin. Mutalota ndoto azolia na fête ya monene. Mais biloko ngo pa liaka. Ayeba kate. Parce que so po lia biloko. Et c'est ngeli biloko ngo somba. Na restaurant. Nani mutasomba ka? Bena na lambela ki. Tena nya lamba ka. Olota ka ndoto balanda ka yo papa. Yo na ndoto babeta ka yo. Yo loti ndoto obala. Oloti ndoto ozo melisa. Voilà. Oloti ndoto olati voile. Voilà. Nzoka muto ko lata voile te. Bako benga mari, babenga ka likango de nuit. Babenga ka fiancé de nuit. Babenga ka copine, copain de nuit, mais babenga ka mari de nuit. Or pour babenga mutu mari,
C'est-à-dire, il faut dot et Après ça, dot. Après ça, la dot na butu ya mwana monaka. C'est comme on bala butu tango azio na butu. Tango sakani na butu. Tango yé abala na butu. Na moi au fana na ndako libala te. Tala ba ndoto lota. Tala ba problème aux agana na libala. Au mona na libana na yo ozaka na santé ka ya bien te obelaka belaka ba maladi na ndako libala parce que ya ko lingate na moi mobali na yo se piano na kimia po ya zo se piano na butu. Pia kani de kota na ndako na bino pour na mari de lui pour na femme de lui parce que ko lingate bo jouir na mbongo na moi pendant que yé na butu a utiliser ka mbongo nani ateka yo nani asoba to solo bela basini ya moto ateka mo pour eloko bateki passer déjà et ça sona kolo na moto elongo ka isiki ezali ba déplacer ka mo eloko etekami ezalaka ya yango te ezalaka ya bato osomona te même na bandoto lolota ndoto bazolanda yo ozalaka na pouvoir sur vie na yo te alléluia ezala molimo moko te ezalaka na pouvoir sur nani ateka yo Esther alobi bateka biso bino peut-être bateka bino ozalaka ba deuxième troisième bureau tanto bateka mabala na kati ya libota moto akobala zate obotaka na yo okotaka ndako libala mais osukaka kozonga pa na bino tala boza combien na lupango wa famille et bino nyonso bana basi boboti na lupango wa famille omoni teke bateka libota na yo basomba bino bateka libota na yo basomba bino bosimbaka mbongo mais mbongo moye fanda eza te bosimbaka mbongo mais bosalaka nango eloko malonga te soki boza na mbongo te bozaka na kimia soki mbongo ekoti bamaladi ekoti basamba matanga ya liwa ozomona teke bateka libota na yo yango tobengi so le 20 du 20 au 25 avril na mois oyo toza oh mon dieu avril ezaka mois ya résurrection eza mois lycée quoi avril ezaka 4e jour eza mois ya séparation 4e jour oyo yesu alobaki tokende kosekisa lazare tika nyonso ekufa na libota na yo esekwa na tika nyonso oyo etekamaka na libota na yo borécupérer tokomi na suka tolingi olanda batémoignage mais numéro totie wana eza mpo na yo tokabeli oyo enfin ke obenga ozwa programme na biso osenregistre yo mpo témoigner yaka moto ya liboso yo mpe otémoigner mpona bato ya liboso tokobondela mpona bango oyo oza yo mpe otémoigner soki bandeko batémoigne okolaka sikoyo nzambe apambola mpona nini yo te ngai se alegria nauti na ngola avant nasala accident na ngai nalotaki ndoto na ebemba mama bokilo na ngai ke baye kopesa ngai na cercueil me azalaki ndambu moto anga apesaki ngai cercueil namonaki ata elongi na ye tabombaki elongi na ye ngai na déclare mpona nini opesi ngai mama na kati aza ndambu moto anga agangeni ngai abi nanga kendi tiango kaka kuna eplace baotya mama ntango nalamuki nabondeli nayebisi yango bato mpe bakebisi ngai babi ndoto oyo oloti eza bien te ntango tokei na cimetière na kati baokunda mama ngai na libanda nasali accident nakosala accident na ngai wana ntango toye poto oyo na ime ntango osala accident lokolo ebukanaki to lokolo ezweka choc ebukanaki mpenza makasi ekabwani vraiment kabwani badokter kutu balobi ezenga mokie mpo longwa babi na ngai oza na chance babi na ngai ele na yo oza na chance likolo na yo mpenza eningaki kolongwa sikoyo mama ntango yo osalaki olotaki ndoto bapekisaki yo na ndoto wana odeplace quand même non ntango bisi bato ndoto na wana bapekisaki obima mokolo yango mokolo nalotaki ntango oloti ndoto na ntongo nango ntango ebisi bato babaki noni baencourageaki obima to bapekisaki yo bapekisaki nga me yo oyokaki te yo obimi kaka siko ntango olongwe na mboka na bino angola oyo na ime awa babandi kotraite yo osali combien de temps banda osimba babeki na douleur oyo inane siko ntango ye awa onosantire ndenge nini ntango ye awa ntango nayaki awa bon badouleur ezalaki non senti la douleur mais évolution ezalaki bien voilà évolution ezalaki bien na badote kutu babana kokamwa évolution na ngai ekende malamu voilà nzambe ayekosala na ngai grâce lokolo na ngai ebongi problème ezalaki badouleur mais likolo
ebongi nakumisika nzambe ndenge bakata nga lokolo te. Amen. Nzambe ayebi pourquoi atikaki lokolo oyo. Amen. Po ayebi ke na liboso na osalela ye makasi. Amen. Voilà, pesa batombote même na portugais bato ba côté Angola. Bom dia para todos. Eu agradeço meu Deus por tudo que fez para mim. O que eu passei não é fácil. Eu tive muita luta dentro do hospital, muita luta, mesmo muita luta. Mas Deus, como me ama, Deus é grande, não é padrasto, é pai, me ajudou com isso e eu estou aqui. E eu lhe prometo que não vou lhe deixar, vou sempre lhe agradecer e vou trabalhar para ele. Obrigado. Obrigado. Si kotan basambeli pona yo, tango yaki awa basanze basambela pona yo. Ondo sentir ndenge ni pesi ko moni ndenge ni na lokolango. Bon, na malo sentir douleur. Douleur papa quoi pona ko nyata lokolo to douleur papa. Pona ko nyata lokolo. Tango pasteur abana ko bondela na sentir penza na a na se et sali penza neti zu esali bon. Kelo ko moko boye. Ebimi. Na sentir bongo ali pasteur tant tinga na tombo na makolo boye. Na tombo pona bana ko ka ko tombo na makolo boye te po poani oso na ya awa. Bana ko ka te na ndenge pasteur atambo singai bon na moni penza sava. Nzambe penza songi merci. Merci Seigneur. Olobini pour bato bazolanda yo. Bon, na lobi pona bato bazolanda ngai. Bachaka la iliki apa ya Nzambe. Po Nzambe asungaka penza. Ninga sumbi. Salaka. Amen. Na ninga sungi ngai na bitumba o nga na lekisi. Donc na bana ko miyeba te bitumba o bana uta wapi. Bana yeba te bitumba bana uta wapi. Nzambe alongisi na bitumba o. Na wana kumisiye oye azali Nzambe. Akotika kaka Nzambe. Amen. Kombo na Ama Sylvienne. En tout cas, ezaki mokolo ya samedi passé. Zakoya na mwana nga ya mwasi poto ya kolala na église na veillé. Nde nakutanaki na nzela tozaki deux personnes totambola. Namonaki ba 22h. Namoni neti nzete, namoni nzete ezoya boye. Esika mpe nzete za ezoya na sikize boye na kiti. Na tuni mwana est-ce que moni geste nga na sali ya lobi mama na moni te kalo moni te na moni te ngabi na kiti na moni nzete ezoya nde na sikize na kiti boye abia solo mama abia solo na ndenge pe to continue na biso ko ya na église to lali to lamuki na tongo to nazongi na ndako tango nazongi ndako munoko bando vini na ebisi bana botala na mbebo na ngai abi mama vimbi un moment eyeti koto na vandi ezopusa na kaka ngabi Nzambe na ko likambo lina na problème na motuti na bengi dadi asambeli na telefone na ndenge pe mwana atindi image na azwe na WhatsApp atinde pa bokilo na ngai na matadi atali alobi nini ngabi dans le vide akomeli nga atindi kisi na telefone na message na ndenge pe to sombi kisi na luki moto apike ngai alobi na nga na se reposer vraiment na sutuka boye monoko nyonso evimbi ebandi liso na likolo donc na déformé makasi soyi ezovanda lisusu te ekomotanga ntango babuni bongo mwana nga na matadi abengi mama ndenge ninga abi evolution eza te ezomata kaka abi kende na hôpital na ndenge mpe naki hôpital bapike ngai tonga nalobi nakozonga na ndako te komsa naleka na vers epai ya dadi pourvu kamona ndenge nakomi parce que nabengaki na telefone amoni nga te na ndenge nakomaki awa na église bayebisinga navandi nalongoli kashi ne vraiment dadi alobi mama banda mokolo nini nga bika lelo na tongo na butu nayaki kolala nanga awa na église
babandi kobondela bango misato bapase bazalaki wana babandi kobondela na explike alobi mama balingaki baboma yo mama heureusement nzambe na abatelaki yango wana babondeli mpo na ngai alobi zonga na yo okomona eloko te eza atake mais ebarate yo nga alobi naza na problème na motu te nzambe wana oyo abundelaki ngai akokontinue kosala mpo na ngai naza na bobangi te parceke nzambe abatelaki ngai afungolaki ngai miso namonaki ti nzete ezoya namonaki ekweyaki nzambe apesaki nga makasi na sikiri nzete yango ekomaki na nzoto te donc pasi yango wana ezalaki na ngai yango nalobi nzambe merci dadi mpe aye apesi nga mai kontinue komela mpe kopakola yango na nzoto na ndenge mpe dimanche wana samedi esalemaki samedi dimanche naye na eglize na ndenge mpe dadi ayebisi bandimi kati na eglize donc nzambe abundelaki ngai bange batielaki nga bapiège me bakokaki kozwa ngai te nayebi ke nzambe oyo nga nasambelaka nalongwaki na ndako na ngai mpo na ya awa nakoya kolala veye na kati ya eglize awa na mipoko nayebeke ti ntango nalongolaki matambe na nga epa na ngai nzambe azalaki kotambola na ngai ye nde amemaki ngai ye mpe abatelaki ngai yango wana naza na bobangi te nzambe oyo évêque Jacques Mbumba asambelaka nde nzambe wana mpe akokontinue kobatela ngai kombo na ngai mama Nsimba Lisi naye kopesa témoignage liboso na bino na problème nazalaki nango kolala mabe kolota ba mari de nuit moyen nalala bien ezalaki te ti nazolota na bandoto nazomelisa bana vraiment problème wana esalaki nga pasi me ntango nalandi émission na nzela ya apôtre Jacques na église ya Mepoke namonaki ke vraiment oyo ça ne va pas na telemaki mpe nayaki koluka bango mpe banda nayelaki awa vraiment namoni ke changement ekoti oyo nyonso wana eza lisusu te nakomi kolala na kimia bandoto wana eza lisusu te vraiment changement mpenza total ekoti na ndako na ngai na nzoto mpo na problème ya bamarine de nuit oyo nyonso baza na baproblème wana na baka wana boyoka soni te bobanga te boya nafutaki ata eloko moko te kaka bapriere ya pamba namoni changement na nzoto na ngai nakomi kolala bien kombo na nga matondo ntemo natumisamaki na bokono ya infection natambolaki bisika ebele baeglize ya molimo baeglize de réveil okokende bazosera yo bambongo me nasuka mpe solution ezwamaki te mpasi oyo ebanda depuis 2008 ntina 2020 nake bisika ebele nazwaki solution te me na nzela ya télévision nandaki basali oyo bazoteya nalandaki batémoignage na bango nazalaki mpe na baduti mpo nake bisika ebele nazwi nanga solution te si sainte mpe dirige kake naya na ndenge mpe nayaki na église ya Mepoke nakutanaki na basali na pose badifficulté na ngai babisanga ke kondima na ngai yango ekobikisa ngai na kondima na ngai na ndenge bande kosala baprière en tout cas na moi loboko ya nzambe akangolinga na malaria bainfection etokenga tamulai na pesi ata 50 fois te yango nazoloba na bato nyonso baza na bokono baza na baproblème boya nzambe ya Mepoke azosala mpe na vivre yango na foyer na ngai kombo ya nzambe kombo mobali nanga komaki kosentir bafaiblesse sexuelle à travers bainfection wana me ntango naluki nzambe ya pasteur Jacques Mbumba nzambe akangoli ngai na maladi mpe akangoli foyer nanga na kumi mono nkumbwa membwangizi kubaka antuka yakala ya kuanda pana munanzo nzibudi television ngitatala television uyatala television mbwene bantu betapana témoignage ale mono munansuka mbaki di ngolo po mono bika ngienda kuna ba muntu azima muntu antete wapana témoignage ale mono pengina po azima yelanga unansuka ngizi di kwaku ngizi yansi ka prière kwa frère Jacques ale tuka konso una mpe maladi maazima keza
kakabaki di bilongo ko priere kaka antuka frere Jacques musala kena mono yakele mpase kansi antuka ngidaleka mfisi nikaonzo mfisi trete mambagi ditiki sasa kansi kakele mono ambote kansi haizidi kwa frere Jacques antuka ngitatoma leka bien frere Jacques antuka musala kena merci Luisa kadi mono mumpase mpe yakele kweke yele kumka bilonga nuno kansi ukinwanga da bilongo antuka yakumi ni bien wao uka muntu na yempasi za azima wiza kabilongo ko priere kaka kwa frere Jacques sala kena ngai mama masivi na yeko tebone monene ya nzambe na yaki abu na maladi mina biki ba oyo susu batikali maladi ya kokweya mina biki ba oyo mususu batikali baya na zulu biko ngai mama masivi ba mususu batikali baya ngai masivi na zulu biko na nzela baya ya basali ya nzambe